Nayoki Mugongo ya Zambi a lobelinga boye. Il y a des gens programmés pour la mort dans cette saison. Longo la bongo na bango na lis. Longo la combo na bango na. Alobina sala nini? Combo na bango na nini? Na liste ya kufa. Alobi, je confirme les paroles de mon serviteur. J'accomplis ce que prédit mon envoyé. Alobi, mon peuple sont pillés et dépouillés. Dieu cherche quelqu'un moto qui va dire restaurer. N'aboutis à l'élo. Attends, vous êtes déjà programmé pour la mort. Na longo li combo na yo na liste. Amen. Na yo ezo sepe li sangaite. Amen. Ya moutou. Oh ya lingi combo na yo ezala efface. Programmation yo so diabolique. Oyo basiba koti siyo na kati. Na efase kombo na yo na kombo na Yesu Masia. Oyo kingai. Na lobi na efase kombo na yo na kombo na Yesu Masia. Na lobi na efase kombo na yo na kombo na Yesu Masia. Bakotala na butu ya lelo kombo na yo eze na lis lisusute. Kombo na yo elimwe na lis na bango. Au nom de Jésus. Batoyo balobi, okotika la célibat na vie na yoko balate. Les gens qui ont dit vous serez toujours célibataire. Na telemi attend que oracle de Dieu. Yoka. Écoutez-moi. Na butu ya lelo, bakota la miroir na bango. Il faut regarder dans le miroir. Bakota la liste na bango. Il faut regarder. Kombo na yo elongwe.